« 2020 et Yemabi 2020 Olingi Obanosala Tax formation à Ophélie avec Protax. Protax Bazana Dallas Benga Wana numéro Oyo. Aux appels à État Moussou partout aux États-Unis au repère aux formation. Protax Bazana expérience il y a 14 ans na masolo ya tax. Ba lobby aux leaders d'opinion, aux hommes d'affaires. Oza na boutique, oza na store, oza pastor, okambaka lingomba, Protax ego forme yo, okosala ba tax na ndenge elongombani, na ndenge ba norme, okozala pe certifié. Protax balobi bana mboka chintunga, balobi bana mboka turo yo ganya ganya. Protax ya boyi salamana noté. Vous êtes un pasteur, un leader, un business owner ou un entrepreneur, voici une opportunité pour vous de vous faire de l'argent en 2020. Protax Refund organise une formation pour des tax preparers partout où vous êtes aux États-Unis. Contactez-nous au 888 451 68 89. Merci, Rudy Mouton. Mais conseil na kopesa au maman. Zemi yango ekomi déjà 4 mois yango na kosa te. Bomana ki mkolo wana ya resultat na la kisai bino mais c'est so bondimba ki te botala siko nenge komi 4 mois mobimba. Tembeza te boya na bino awa ba histoire lo izate. Tala nenga komi. Maman, eza vérité. Na lobi ke non bon tozali na difficulté makasi mais solution yango tozui. Eza ya koloba isusu mingi te. Ngana ya papa foncer. Na banaki ko kangaze mité mais na ngolo ya pa France pe ya Nzambe Nzamba sunga le na zwa mwa na ngaye yango na kumisa monene ya Nzambe soki boye papa France na maladie nyonso oyo zalango ezala hernie ezala mbasu era nini soko ala konjima na hoteli keke pa France soka simbio Nzamba kosunga pe okobika yango na ndeka posa oyebisa bino boya to rizela bino boya nayo na yaki na papa Alphonse na tamola ki mingi na zwa ki lobiko te na bandai oluka mwana ta unakombika na papa Alphonse vraiment na zwi vraiment 2 mois na zokene nango déjà pe na zana zemi résultat yango vraiment na zana zemi à 2 mois ino kochaka tembe kocha sutemete so zana basi ya oluka mwana ya kaka na papa Alphonse kozwa mwana facile na etembeza te. Centre traditionnel, naturel, Docteur Afonso, 100% naturel. E o segredo das folhas. Papa na Kerouan, éternel Kenaya. Oh, chérie, je pas chez ni pour les hommes. C'est aussi sexy pour les femmes. Dans ces cas, on y va. Oh. Ok. N'oubliez pas, c'est Bindou Bio pour les enfants. Eh ben oui, dans ces cas, on y va. Hugues la Coifficoté, votre salon de coiffure sur la Nationale 3 au pavillon sous-bois. Salon Hugues la Coifficoté. C'est aussi pour les femmes. Hugues la Coifficoté, votre salon de coiffure sur la Nationale 3 au pavillon sous-bois. Ouvert tous les jours de 9h à 20h, même les jours fériés. Plus d'informations au 01 41 55 00 00 ou sur le www.huguelacoifficoté.com. Hugues la Coifficoté, l'homme qui coiffe la ville. Salon Hugues,
La coiffe, icote, c'est vraiment sexy pour les femmes. Nous les hommes, on manque les mots. Pour les enfants, pitou-piou, il dort. Trop de diki-diki. Chiquicha, chiquicha, cha cha. Enas. Docteur Jeff Njadi, les détas dont des dieux. Vous informer, c'est notre devoir, c'est lors de votre magazine Le Collier Mandela, présenté par Miss Wikipédia Sérieux Chambandure de l'Afrique du Sud, le FBI de la presse congolaise. Comme vous le savez, notre apparition sur l'information, nous sommes venus vous informer de ce qui se passe actuellement ici en Afrique du Sud, précisément à Cape Town. Bande Konabiso, depuis le 8 octobre, c'est décidé banda kolala libanda pour revendiquer entre parenthèses droit na bango ya réfugiés. Au départ, l'idée était bonne, ninge bakendaki, ndetolobaki cause ezalaki nango noble, mais cause échangeaki, ninge bobande ko na bilili na mikoeleki, batu bande ko revendiquer, ko réclamer ki bazoyi babango, bazobeta bango. Ngai moko pe ndeko na bino azaki victime, nos matériels ya musala ezalaki volé, ba wallet na biso, ba téléphone et autres, mais tozo bele yango lelo te parce que tobi ke suka suka mibeko ya Afrique du Sud et ko kata makambo na yango tokozongela bino pour na kopesa no précision. Mais koya na biso ya lelo ezali par rapport ya bitumba o ekoti entre bango na bango. Ndenge toyebi ba Congolais basalaka toujours course au pouvoir. Selon l'information, M. JP Balou a bengaki ndeko Papi Soukami pour aya ko joindre ye na likanisi bazwaki pour ba aider bandeko ba réfugié na ba droit na bango. Nzokande na CC izalaki ba intérêt na bango moko personnel oyo babandeki ko poursuivre ou ba sacrifier ba famille ebele. On ne peut pas se taire et voir des choses kokendengeze kokende boye. Ndeko Balou afundami epai ya ndeko Papi Soukami ke asali association na ye na mama moko ya mundele po basala ka ba récolte ya fond ya mbongo pona ko aider ba réfugiés. Mais mbongo so sala ba récolte wana ezokoma na maboko ya ba réfugiés te pe na maboko ya ndeko Papi Soukami te. Ndeko Papi Soukami a find out à comprendre que ba Jésus Salama selon ba dire ya ba audio otoyoki ayebisi bandeko ya ye parce que bazana ba groupe na bango entre parenthèses les Kinois na bato ya ba est, mais lelo o ba akize lisusu kaka moko ya Congolais o ba baki azali Congolais au départ qui lelo a commis Burundais à la personne de JP Balou. Bitumba esalemi makasi batu bazoki na niveau moko impossible oyo on ne peut pas tolérer parce que surtout vandi kimia lobby mokili condamné pe biso tant que média to mona ki toloba ki te pona nini yango to ko informer bino bolanda nanu na bilili et puis tout se retrouver juste après. Merci. Oza na posa odefa mbongo ti ozela tax na yo ebima et puis ozongisa ofuta mbongo wana benga biso mais déjà à partir le premier est commis déjà actif. Bana États-Unis, bana Dallas, bana partout dans le monde, ba professionnel na masolo à taxe après 14 ans d'expérience, ba yeli susu na ndenge ya mukiti. Olingi osala taxe na yo na ndenge ki bavimisa lo bord ki ARS alandela te na ndenge ki ba escroquer te na ndenge te ba mela yo te Protax baye taxe 2020 et mwana mama kobuka na te bakosala lo taxe na ndenge e longo bani ozana na Dallas sur place oyo na bureau ozana état mosusu otindi ba dossier na eux basaleli yo Protax aye mabe ya boye e salema nanu te
Balobi, à partir du mois de janvier, au Bengue Bango, au Iba Sololi, ba pêche $5,000 en avance avant que ça la même taxe, avant que W Tunayo et comment. Protax, Toyoki. 2020, consommons congolais. Si vous cherchez un bureau de taxes fiable pour vos déclarations de taxes, contactez-nous au 888 451 68 89. Si vous n'êtes pas au Texas, vous êtes dans n'importe quel autre état, envoyez-nous vos informations par email ou sur WhatsApp. Les informations seront affichées. Merci, Rudy Mutombo. L'agence d'export et d'import, Michel Atlantic Shipping. Et bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusuti. Pour tous vos achats et ventes de voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles. Na koti na ba koli na bino na Kinshasa, bomitungisa penzate. Please, bakoya koza koli tinandako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi. Plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Pour la Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michelo Atlantic Shipping. Yaboye, Bazuapi. Bana ya Dallas, bana ya États-Unis mobimba. DHL et na système ya Buka lelo, Lamba lelo. Bokota, l'air est grave. DHL, garantie assurée. Naba primoko, nanu ezalate. Tinda kolina yo na Kinshasa, tona Afrique mobimba. Livraison à domicile dans 3 jours. Samba Senga, bongo ya livraison. Bapos Kutu Ekosa et Koma Kimpiato. DHL, Omeki, Okangami. DHL, Salamumbongo na yo à 200%. DHL, Otindi mardi, Otindi mercredi, Otindi jeudi, Otindi lisusu mukolekoya. DHL, Turoyo et Nyati Bangonion surtout. Pour tout contact, benga mwana mboka, Yale Financial Service, situé sur l'adresse 2821 Brown Trail, Bedford, Texas. Pour tout contact, appelez au numéro 972 890 87 81. Service d'accueil assuré. Solution et mon ami, toujours travaille sur la DHL. Donc les alliés garantis, toujours à lundi jusqu'à vendredi, vous avez votre colis, vous passez ici, toujours dans un carton, juste l'idée sur les cartons que nous avons. 3 jours, 4 jours, et comme la Kinshasa. Et qu'on compte jusqu'à 10 pounds. Au ton d'ici, prix est garanti 3 à 5 jours. Et comme sans problème. We're super excited to bring it to the Congolese community. We have 4 different sizes of boxes. It's reliable, fast service there within 3 days. And we have a really good competitive price. Chez Yale Financial Services, solution et monanier. What's going on now?
Why don't you get inside? They're from Burundi. They're from Burundi. Burundians. The media wants to see. Get people who's friend. Bring it out to Pangas. Get people who's the leader. There's a number. There's a black number. They're going to take the police. There's another quantum who's going to come later. We know it. Why you guys are keeping criminal inside? Problème. Ikumbeza ya kosakana te baswahili na bakongole moko yana badali sepu mabende baboli boli yana You gonna use another power. You gonna use it another way. Viens le bible oza mwana nchangu mwana njili oyebi yango bien que JB service eza agence ya mwana njili mwana nchangu mais ozo sazade otinaka ba koli na ba chance moko boye banoti na koli mona 2004 ti le 2019 koli mo yate oyebi ke eza la même passe agence eza moko on a déjà mon njili na Saint-Thérèse JB service ngamo na confirmer ngo po tini diko li 10 ans c'est commis et puis les gens veulent likokomate mbala moko papa ni eza kulelise yo JB service eza kaka on est ça oh mais ça ce soir uzanga kuibe eza diwe mbimba JB service soko kena Brazzaville eza na kati ya Brazza pona batu bakamata biloko na bango na Brazzaville précisément eza à côté ya aéroport ya Maya terrain moko eza wana ya football odinte maman odinte ayenzi la moko na biloko maman dit oui na yenzi la mona biloko tokoma elobi toza a pona vino tosa musala pona vino aza mundelite mutu mwindo azali congolais lokula yo na ngai azali mutu mwindu me makila mundele José Bayila yango moni JB service mikolo ibatu bazolobaka leka papa foizeleo umida igela coiffe ikote papa na Kerwan éternel kenaya Kanda taba ikote sensi Nganda Taba. Venez. Nganda Taba. Chez Hugues la coiffe Icotey. Papa na Kerwan, éternel Kenaya. Au 174 avenue Aristide Briand, 93 320, les pavillons sous bois. À la petite porte à gauche, association Hugues Icotey.
01 41 55 00 00. Ntaba ikote. Takas. Onyokwamaki, osufraki. Abus de confiance na famille, okokaki kotonganda côté. Eh oui, voici la solution. Fini les tracasseries. Parce qu'avec Dekes Construction, rêve na yo kotonganda ke kokisami. Yoka bien. Dekes Construction, entreprise moko spécialisée, expérimentée na construction ya ba immeuble, bâtiment, maison, bandako ya ndenge nyonso, okoki kotonga ngo na Dekes Construction. Ata ozangi terrain, ata ozana projet ya kosomba ya kobongisa po ya koluka ndako, Dekes Construction ezali spécialisée na matière wana. Olingi kobongisa immeuble na yo, olingi kobongisa ndako na yo, olingi pe kotonga ba immeuble quartier mobimba, et sa spécialité ya Dekes Construction, contactez biso. Sans serveur, na Dekes Construction, toujours na ba architecte, na ba ingénieur, on va aller très qualifié. Qualifié koleka pour na kotongela yo ndako oyo ezali ekotikala immortel, inoubliable. Oh yes, yes, yes. Dekes Construction vous propose aussi des services locaux, luminosité à bâtiment et éclairage public, installation de vidéos de surveillance, installation de systèmes d'alarme anti-intrusion pour véhicules et maisons. Adamu tukanayo, bakoki kotiela yo alarme moko ya suka. Oh yes, olingi talo ya pété. Car Dekes Construction est à offrir pas prix moko très abordable pour qui qu'on négocier en offre ndambo ndambo. Oh yes, sengoteur Dekes Construction. Moi na Congo mboke bongi yaka Dekes Construction ay ko pesa yo opportunité ya ko bongi sa avenir na yo bokoko na yo vieillesse na yo. Dekes Construction pambolama. Merci beaucoup, je pense que vous avez tous suivi ce qui se passe actuellement en Afrique du Sud. Ça fait mal. Et ça ne peut pas si nous ça ne pas si pas tout ça. Makambo o place ezo kende to ebité. Communauté congolaise ba vandi kimia. Tozana ba kondi ya communauté o ba kambaka biso awo. Mi ba vandi kimia. Question liboso. Bazo banga bande komi balé o ba sotoproklama qui étant que ba leader ya ba réfugié. To. Ezana likambo mususu o ezo pekisa bango po bakende kuna te ba trouver solution na makambo oyo sama parce que ba famille ezali sacrifié. Mais audio mususu komeli biso ya ndeko leader moko oyo asotoproklamaki pe étant que leader ya ba réfugié non voté asotoproklamaki oyo ba congolais temelaka yango na mboka kino. Personne ne peut s'autoproclamer étant que président ou leader, il faut aller kanakati ya ba élection. Mais à s'autoproclamer pe aza leader, aza pe na ba bodyguard na ye ou azotambola na bango to éviter ya bodyguard, bazotambola na bodyguard par rapport ya nini, bazobanga nini, nini eza caché derrière mambo bazosala. Mais na osepela bolanda audio oyo azosala appel na batuba joindre bango kuna po babeta babunda na bandeko ba burundais oyo bazolinga babotola bango pouvoir bino moko bo juger audio wana soki bo trouver yango ndenge nini. Merci et on se retrouve juste après. Ingeta message na communauté congolaise na banzi bandeko pour notre bino recap oyebi ke tozalaki na sitting awa tozali na sitting depuis to bandango le 8 octobre. Mais tu as remarqué sitting oyo ezalaka eloko to kosala un mois tozwi ba solution to kozwa blocage makasi. Directeur général ya Home Affairs wala lungwa Pretoria bengaki biso pa kutana to tozo ba solution belé pona bato ya mikanda JP oyo partenaire to chaki liboso pote a lead makaba réfugié pote bango bato bayeba mwa moke makamongo abengani ye. Alors eko kwa ba rencontre tozo sala na ICR na ba human right na ba nyos aye ko bimisa bitumba munene e bimaki na kati église bino so bomonaki et bloquer makambo nyonso à partir de ce moment là. Alors toujours continuer 2-3 mois solution ezalité aye ko sala moi business na ye na moi simoko ya mondele bazo sala ba pela ba fond bazo zo ba mbongo na ba touriste abengani gift of givers bango baza ko lia ba réfugié libanda bandeko ba ike bazo kufanzala makambo moi ebele na mabe ya leadership na ye lobby na butu samedi. Tu remarqué tout ça la prière na 22h pour tout sambel. Yé na bandeko mususu ba Burundais comme azali Burundais
na ba réfugié mosusu ba musulman balingaka prière esalema na église te mpo bazala na badawa na bango oyo ebomisa bana 4 oyo bakufa na mai na ye kobunda na ye banda kala bapaster bazalaki awa kobunda po te barespecte heure ya prière 22h eza heure fixe oyo prière esalemaka alors baza kopekisa ngo baza kopekisa ngo tovandi samedi paster aye kolobaki dimanche oyo baza na prière te parce que basalaki déjà prière le 25 biso tolobi tokosala prière bapaster bakonduire biso na prière dimanche aye na 8h etanki biso tobanda kolala azwi micro alobi you guys want to gonna do your nonsense of prayers eye kopesa ngai kanda makasi comment moto akobenga prière ya nkolo ba nonsense na ye na pesi oyo nalobi prière ekosalema ntango tozonettoye biloko likolo atindi garde corps na ye moko ya burunde aboya kolongola matela ya mwasi na ye toyebi se longola matela garçon wana ye kopointenga finga opapi yebisa ba bodyguard na yo tokobetana awa tokoboma bino alors epesaki kanda makasi bamaster bazalaki libanda na bao bakati basimbi garçon na badi kobeta ye akimi amati likolo akoboma na bureau ya JP leta biso tozosambela banda 10h tina ba 12h30 JP abimisi mbongo atindi bati kosoma bapangasi toye na kati ya église bapesi bango bapangasi ezalaka benda bato balinga bakufa ni tete intervention ba mettre couteau na bande comme tozalaki na bango awa ba ishma banani mabelu belingi kota bano wa kongole moko akufi butu tokida mbila po tofungola police toki kokoma na mbila ye awa tozali na protection order depuis tokuta na high court mbila kokanga mutu moko awati alors lobi kokoma wana donc il faut de biso moko peuple biso moko base to 600 likambo oyo bazali na bapangas ba somalien oyo bazali 2-3 ba mususu bazana ngamu na ye ba mususu bazana ngamu na biso ba bangladesh bazali na ngamu na biso ba nigerian bazali 2-3 na ngamu na ye ba mususu bazali na ngamu na biso parce que balembi pe ndenge makambo aza komemisa awa yango tobeti mbela ona communauté congolaise papa mama yo nyonso ozolanda message oyo komela biso na air news oyo ozali dégager komela biso na green market to sota to makambo oyo JP must step down il faut JP leadership na ya mabe ekweya to lead communauté ya ba réfugié oyo eloko nyonso ezala na suka tozo yango solution ko benga na batu nyonso ba réfugié bazali awa bakomeni ba chicken pox ba varicelle so ba variole eza ko bima bana na nzoto to ko bomisa batu awa ti wapi pona buzoba ya tata oyo hazana problème na ICR hazana problème partout ba problème na ye privé et personnel alinga ko kotisa ngo na ba innocent oyo nyonso balingi ko sacrifier ba vie awa alors na lobaki trop c'est trop makambo ko continuer boete il faut na stopper JP le plus tôt que possible alors lobby ezalaki benda police ayaki ayebisi biso to vendre libanda bango batikala kati église epanzani na bapanga wana bazalaki nango bapanzi porte et tout alors tozosenga appui makasi na communauté congolaise papa mama yo oyo yebi ke baburunde bazali ka mwa peuple moke bako komatela biso te bako kozwa leadership te ya ba réfugié na kati ya mboka oyo na masolo biso tozosala kuta biso to sort out to kanga JP na maboko to livrer na police to beta ba oyo moko o bakoki ko betama pote sika oyo babima batika buzoba wana lobi na butu bakangaki mutuka pe ya quantum na manduki na kati ezali na niveau ya police o JP a préparaka bandaka na ba Burundi na ye ba soi-disant ba mai soki ba mbona nkure oyo ba rebel o bakimaka na Burundi oyo yazala na bango bandeko olandi mbela oyo meka ko panzango congolais mwana ya mboka oyo zali awa kuta biso na Green Market Square anytime ezala na sikoyo zo audio na ngai ezala na 12h ezala na pokwa parce que police lobby que il faut to sangisa ba réfugiés nyonso to sala ba élection communauté nyonso epona nani akobima majoritaire a leader communauté oyo alors bandeko bo poussa na soki élection ko salema de telle façon que biso to longa biso ba congolais le kola to sala ba leader to sala ba to monene to la kisa ba to ba ko saka na biso te à chaque fois na message na eko finga ba congolais chaque poko ko finga ba congolais to eko tala to bi muto azala congolais te azali soit rwandais soit burundais na kombo na JP balus eza ba kombo na biso ba congolais te du nord aussi de l'est à l'ouest donc to sengi pa na bino o nyonso azali réfugié na kati ya mboka oyo oyo biki na bitumba oyo mwa makambo bandi ko kende bien na janvier awa to zali ba discussion munene na bato nyonso na ya Home Affairs na ACR pona ko molero ba situation na kati ya mboka oyo et puis pona ko tala makambo susu ya ba oyo ba ko kipe ko bima ko sala ba interview na ba kota otozui bandeko bato moke oyo baningi ko monela biso to sengi appui na assistance na solidarité congolaise nous faisons appel à un sursaut patriotique de nous unir les Congolais to sort out makambo oyo to telemi na yango ingeta. Je pense que bolina bokebi nyonso audio wana bozala ba réponse na bandaku
partout bozali. Ceux qui vous trouvez en malamu, vous joindre bango, vous bunda, ou vous créer chaos, or na kati Afrique du Sud. Au moment où tu as un kimia na Congo, or au niveau Afrique du Sud, bazo bunda, bazo zokana, et donc kindepe et roko matina niveau de babomana. Likolo ya nini ya ba intérêt personnel na bango. Tu es na itando eke koloba ko informer bino parce que tu vends kimia et ko DPT tu es koloba pour bozala au moins informé de ce qui se passe actuellement ici en Afrique du Sud, Cape Town. Merci beaucoup, c'était vraiment votre magazine Le Collier à Mandela qui a été présenté par Miss Wikipédia, le FBI de la presse congolaise, le seul et l'unique qui vous ramène la vraie source d'information. Et si on a vu ce parce que vous savez toujours confiance. Merci beaucoup na télévision Nabiso Congo Promo. Oya quand on a pour nous informer bino toujours. Merci beaucoup. Soki bomoni ya kolobezala ki metolobite boko mena biso to koya ko pesa bino sous information. Mais to za wana lisu likolo ya lisu pona kolandela makamno sozoleka awawa. Pe to kozonga ya bino na mikolo o ezali koya. Merci pe matondo mingi na bino nyonso. Bye bye. Enos Docteur Jeff Njadi les Teta don de Dieu. Olingo bo malibala na yo mobala boya yo basemeki bachola yo pona kobota te yaka ayo papa Afonso yaka nzamba kusala. Eu tinha problema de alcançar durante 15 anos. Mas quando eu vi no Centro Papa Afonso, quando tinha fé de Deus, fé ao meu doutor, eu consegui conversar com ele. Aqui trata-se nem porque é que banda, ervas, darem banho, darem qualquer coisa, põe na ponta do pano, põe na água do teu marido, não. Neste momento, eu sou a mulher mais feliz porque vinha sem filho, não acabei o tratamento, mas consegui alcançar. Nesse momento a minha gravidez está aqui, não é pano. Tenho 7 meses de gravidez neste momento. Esse aí na batalha bele na oyo ngana fanda bena samwana sa ko chazemi niko ko chata zemi tuluki epe to seko nimero moi sina ngai lelo moi sina ngai comme na zemi ya 2 à 3 mois na meki bena ko na bena na mo ya do pepele bena de mara bongo te wilie bongo te tokaye ma jolie na lelie ah wilia etoka na sengi pardon kosala bongo te bana Congo bandeko na ngai tout. Je vous demande de vous abonner bosomba décodeur wana mbambo pona kotala babiloko tout ya mboka pour vous ala informer à l'heure. CPLA TV na bandeli CPLA TV décodeur à CPLA TV ma chaîne tout ya Kinshasa ma chaîne tout ya Congo ma chaîne belé bouquet na pour tout sur les nyonso ba clip tant aux autres ma bonota donc ba information nyonso ya mboka ya politique ya culture ya sport ya santé ya nyonso donc voilà idéologie à CPLA TV.